A répondre na invitation na biso wenye wanajibu na kwaliko yetu. Elingi koloba soki otindeli moto invitation inataka kusema kama unamulika mtu soki omoni yete elingi koloba alingi yote. Kama unamuita mtu akukuya inataka kusema ule mtu akupende. Namoni pasere Ilunga bimi ti Lubumbashi. Namona mchungaji Ilunga anatoka mpaka Lubumbashi. Namoni pasere siku ata bitumba ezali kuna na Sud Kivu na Nord Kivu. Baye pasere Joe Daniel auti na Afrique du Sud. Elingi koloba balingi biso te. Amen. Namona mchungaji siku anatoka ngambu kule mavita iko Nord Kivu, Sud Kivu. Mchungaji Joe Daniel anatoka kwa Afrika Kusini, anafika hapa kwetu. Haikuonesha kama anatupenda. Lisusu la lika kinaloba Mkine nitosema toye ine na fete. Tunakia iko mukaramu. Soki toye na fete lisusu maboko na matama boye. Asa waneza mabete. Tukakia sitela mukaramu. Mikono kumachafu hii haiko mbaya. Waneza hilo kwa makambo yango toye kasi yango sana na hivi pia tase kaka maboko na matama boye. Inaonyesha monaki balinga na ngai na mosala ende ko soutenir ngai soki na moni subino maboko na matama na ngai pe na ole baka nzoto kama si tena nikaona mikono inataka kusema kazi nye tunakia tu kuangalia. Mimi niona binchangu wa kazi mnakeni kunisaidia ku kazi basi nikaona tena mikono machafu na mimi kachoka mwili. Elingi koloba soki na kufiawa na zaina ba petit frère na zaina ba grand frère na zaina ba tata na zaina ba mama bato batamboli na makolo pasteur vraiment kolo na lola pambola bino. Nataka kusema nikakufa hapa, niko na wababa, niko na mama, niko na wakubwa na waloko, niko na wandugu wenye watembea pamoja nami. Mungu anibariki. Pasteur Baruti atika kokene na Amerike aya awa eske zalingo lute Mchungaji Baruti ache safari yake kwenda Amerika akuya hapa haiko neema. Pasteur Ngonde na eje na ye asasali mbula oyo voyage soki mine mitano kaka pona biso wana zango lute. Mchungaji Ngonde mwile miaka yake anafanya seka masafari kama ile kama 5 na si hapa kuangalia hali haiko neema ile. Nde nalingaki naloba basali na Nzambe musala otosali Nzambe bomo bolimbisa biso tokobina soki bopesi nzembo biso tokobina. Johnny Stosema watumisha Mungu soki bosali likambo nyonso biso tokobina na biso. Amen. Nde eloko nalingaki naloba wana Nzambe apambola observation na bino. Johnny Stosema watumisha Mungu kama mukaimba sobetela Yesu maboko. Haleluya. Mpigie Bwana mikono. Oui, ya solo. Kweli. Soki fete ezali ama karamu iko ya solo ezalaka esika na mawa te. Kweli haikwake pale huruma. Toye awa mpona kosoutenir cause ya Jésus Christ. Tunakuya hapa juu ya kubania nkambu ya Yesu Kristu. Ntango Yesu asali mosala wakati Yesu anafanya kazi balobaki na ntango na suka bayeba koyeba Nzambe na bango bakosala nini atafanya mnakani baexploit makambo minene maneno kubwa kubwa. Etango Nzambe azosala mosala na ye monene boye na wakati Mungu kwa kazi yake kubwa bana na Nzambe batondaka ndene esengo batoto ya Mungu banachapura cho mtumia ni bosepela haleluya mfurahi Nzambe na azali malamu. Angalia Mungu wako iko mzuri okolai komona moto wana awa te au kipasha kumona le mtu hapa. Est-ce que bako ba Nzambe apambola Josaphat Roba Nzambe apambola pasi Josaphat. Haleluya. Alors moto wana oya yemba nzembo wana na Kinshasa eza na Kisangani te eza na Banana te Fondo te eza na Kinshasa aza moto monene.
banzembo wana ezali mpe na kati na basede ezali awa soki oza na mwa bongo moke otuni bato bazali okozwa yango eza kitoko soki ozwi yango okoregrete te okosepela grave alo moto ayemba nzembo wana kombo na ye Johnny Lutondo azali moyebi monene na ville ya Kinshasa na assemble ya Rigini epai na paster na biso Paka Baruti ye nde tokobenga ye sikoyo amemela biso ayembe biso nzembo ya molimo soki oyebi yango te kota kaka na molimo Johnny Lutondo omoni azali kaka moto moko sef ye oyo Johnny Lutondo nzambe apambola Johnny Lutondo. Gloire à Jésus. Alléluia. Aina kobila liloba na yo nzambe kwetie na nzela na yango ndengai nazwi kimia ya solo oyo mokili ekoluka kati na liloba na yo yawe ndengai nazwi kimia ya solo molimo santu kabandai molimo molimo mosantu yote lisungi nanga yako tambwisanga na nzela ya sembo bongo poete ngai na mona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami molimo molimo mosantu yote lisungi nanga mosungi nanga yakotambwisanga na nzela ya sembo bongo poete ngai na mona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami Gloire à Jésus. Bambonge heleki kolo Yesu tetumba heye makasi hey Yahweh soki yote na nyakolongisa ngai heye kolo oh kolo Yesu papa tambwisa ngai na matambe na yo kwete na koma nkilo na suka ya nzela okolo Yesu papa tondisa ngai na molimo na yo kwete na koka komema ekoloso oyo yo mosungi nangai kolo Yesu yo mobateli nangai ya kokamba ngai kwete tumba eleki makasi yawe yopesa ngai nguya kwete ngai nalonga etumba oyo molimo mosantu yote lisungi nanga mosungi nangai yakotambwisanga nzela ya sembo ote ngai na mona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami molimo molimo mosantu yote lisungi na ngai yakotambwisanga nzela
oyo bongisi mpona babulami na mbeleli yo liziba na bomoye yaka yo bomba bolembu na ngai lokola mbisi na kati ya mbai ata ya leli bizoli monanaka te kwete banguna balingi bamona bolembu na ngai kwete lobi bacola nkolo ya kobombanga yawe kati na makila kwete nazala peto nkolo yesu yo mosuki na ngai nkolo yesu yo mobateli na ngai ya kokamba ngai kwete tumba eleki makasi yopesa ngai kuya kwete ngai nalonga etumba oyo molimo mosantu yote lisungi na ngai ya kotambwisanga nzela ya sembo ete ngai namona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami molimo mosantu yo nde lisungi na ngai yakotambwisanga na nzela ya sembo ete ngai namona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami molimo molimo na yo molimo na yo ikambanga molimo na yo molimo mosantu yo nde lisungi na ngai yakotambwisanga na nzela ya sembo ete ngai namona kembo oyo bongisi mpona basantu kembo oyo bongisi mpona babulami tobetela yesu maboko Alléluia. molimo mosantu Gloire à Jésus. yo nde lisungi na ngai bondimi ete aza lisungi na bino bondimi ete akosunga bino lisusu lelo lokola asungaki lobi lelo lisusu azali na rendez-vous lelo lisusu akosunga yo malali na yo pasi na yo ekozwa eyano to solution ekokende okozonga te yango tosepeli deja po ete tozwi deja elonga po ete molimo santo azali na biso soki bobengi ye ayaka komoni moto aza na likabo na nzambe likabo wana ezalaka mpo na ye te kasi boyebi soki nzambe apesi yo likabo to atomboli yo pri okofuta na likabo wana oyebi yango oza lisusu mpo na yo moko te eske ondimi yango oza lisusu mpo na yo moko te ata olingi osala likambo na ndenge na yo
ekosimba te. Est-ce que bandibi yango bomoni paka na biso baruti ya lelo awa na banalia akokaki koyawa te nayebisa bino bokondima koyoka ngai nani akondima nakanisi bakoyoka ngai ndenge azali wana mokili elingaki ete benda ye bamonaki talant lolenge na ye na kosala balobi moto na ndenge oyo esenge topese poste monene na gouvernement azala ministre est-ce que moto soki balobi neti akoma ministre na gouvernement eza facile abo yango anduku amwambie mtu aseme wewe ukuwe ministre ukazi hapa kuinchi yetu wazana iko bule kuacha est-ce que eza facile mais aboyi kozala ministre mpo na nini mpo na likabo nzambe atie na kati na ye mpo azala libre mpona kotambola bisika nyonso po ete akoma tia banalia amonana na yo omona mpe ye po beneficie na likabo nzambe atie kati na ye nabakisa lisusu eske moto nakoyoka nga azali ndenge azali wana bapesaki losambo monene na Canada webi Canada ezali wapi na Amerika mais mpo na likabo wana alobi te nzambe apesi nga likabo mpo na Congo mpo na banda na Congo aboyi kokende na Canada po atikala awa na Afrika awa na Congo po ete lelo azala awa na banalia yango bandeko to profite moto na moto aprofite oyo bato bazoluka babotola mwekele mosika lokola nzambe asaeli yo ngolu ete tikala nalo na yo awa lokola nyati mabele oyo loba ete lelo oyo ezali mokolo na ngai lelo oyo mwana moke ana alobaki lobi oyo mwana moke alobaki lobi wana bomonaki mama na ye papa na ndenge akweyaki awa alinga kota na se na nani kuna azalaki émotionné elekelaki ye po ayebi mwana na ye ndenge abota ye ndenge akola kino na mbula wana yango wana akamwaki na koleka kino akoti na monde mosusu akoyi awa émotion loba mpe ete lelo ezali mokolo na ngai oyo nzambe abikisaki mwana wana akobikisa mpe ngai oyo afungolaki miso na bapapa na bandeko na bayaya baleki wana akopesanga mpe yano lelo lelo oyo nalingi namona lelo oyo nalingi nabika lelo oyo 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 haleluya tobetela Yesu maboko sasa ipi toko loba na bino boye awa tozali ngambo na province orientale tozali na évêque na biso ancien na biso pasteur Ngonde mzee wetu mchungaji Ngonde yende azokamba biso awa soki tozali ndenge tozali lelo ezali mosala oyo asali
anafanya. Atamboli mbala mingi koyawa pekotamo na masambo na biso. Anatembea mara mingi kukuya hapa na ndani ya maskani yetu. Lelo mosala oyo ekomi ndenge ezali. Sasa hii kazi inafika namna inakuwa. Lokola yenda yambi paka na biso baruti kouta la Kinshasa. Kisi yenda nampokea mzee wetu baruti kutoka Kinshasa. Abundi po ete pase baruti arati kuna. Anapikana juu ya kumondoa mchungaji baruti kule. Ali solo amina ye. Iko kweli rafiki wake. Ba message anazona sana. Nazala kana bango ezalo kola bato. Lokola ndenge tozaki bana bike na tango. Tozaki bana bike ndenge basala bakamera bango bado kokata na koseka moyeza. Ba message telema moyeza te. Te balingani moyeza te. Anazoe sana na kwaka karibu au vale. Maana hapo sasa hivi kuna foto za watoto kinanyama tukua watoto kidogo. Huko watu wanapendana sana na wanazoe sana. So ibiso bato sala kiboya ekoze su kitoko na koleka. Ama sie vile tungifanya vile itakuwa mzuri zaidi. So kitolani nzela na bango. Kama tunapata kondo yabo. Bongo tokobenga ye. Sasa tutamuita. Aya pa présenter invité nae moto nae na lokumu oya invité. Tutamuita yeye atakuonesha. Alléluia. Alléluia. Soki na ye okola ndeko auti koyebisa isi nduku anatoka kujulisa oti ya libanga ya liboso mpona kotonga ngai nde natiaki. Namna tundugu anatoka kuambia kutile juu ya msingi. Mimi ndio nilianza kutile juu ya msingi hapa. Pasteur Zozafata abiangaki ngai alobi kati na mboka mikolo bazangaka te eloko toboyaka nde bokonzi na belanga na masango. Na kati na masango nyonso mandefo na kati na bato seka bato andaka ezalaka bongo te. Yango wana Pasteur Zozafata abiangaki ngai na ino ndako etongami te alobi yaka oti ya libanga oyo na ebandeli. Ndio maana juu ya mjengo huu mchungaji Zafata aliniita sa vile mzee wake nikuje kutia jiwe ya msingi kwa kwanza kujenga nyumba hii. Lokola natieki libanga na ebandeli oyo ya suka ekoki ete ndeko na ngai baruti atia yango. Namna nilitia jiwe ya msingi basi ya mwisho inasema ndugu yangu baruti yake kumalizia. Kuya ezalaki pasi kasi nzambe na yo asali ete tokuma tolobi lukumu ezonga pale na nzambe. Kutembea barabarani ilikuwa magumu sana, lakini Mungu wako alifanya yote tufike mahali na salama, basi jina lake lipate sifa. Ndenge osaleli nzambe mosala olemba te osala lisu mingi na koleka. Namna namtumikia Mungu usichoke, umtumikie tena zaidi kupita kiasi. Loboko na Yesu na mboka na Banalia ezali nde loboko na yo. Mkono wa Mungu hapa Banalia ni mkono wako tu. Yango wana totondi nzambe tomonaki ete ata ndako esalami ekoki ete tobianga ndeko na biso baruti na ntina ete toteya po ete baponami na nzambe bazwama bakota kati na ndako na tata. Wakati tuliona kama nyumba imemalizika ili tufurahisha, tumwite ndugu baruti akuje ahubiri watu wapone wengi katika ndako ya ile nyumba baba yetu. Tolobi kaka séjour na pasteur epambolama na kati na biso. Tunasema mapumziko ya pasteur iwe mabaraka kati yetu. Bongo tokobianga ye po ete ateya biso Yesu oyo abongwanaka te, Yesu oyo abikisaki lobi, Yesu wana mpe azali Yesu na Banalia.
basi hivi tutamhitaji akuje atubiri. Ule Mungu wa zamani abadilike, ule aliyefundisha zamani anaendelea kufundisha leo, awe kati yetu na atende kazi yake. Kolingie tena bianga yaya. Bongo Pastor Baruti yaka. Pastor Baruti ukuje. Sogea. Alléluia. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Kembo epai na Yesu. Amen. Je vous salue tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Napesi bino mbote na kombo na kolo na biso Yesu Kristo. Je crois que hier on était bénis, n'est-ce pas? Na bandi ete lobi topambolamaki bongo te. Et Léo Njo Léo. Pe lelo nde lelo. Amen. Je ne sais pas comment on chante ça à Swahili. Bo na yebi te ndenge bayembaka ngo na Swahili Mais aujourd'hui, kasi lelo c'est ton jour. lelo nde mokolo na yo. Aujourd'hui, c'est ton jour. Lelo ezali mokolo na yo. Il faut que Jésus s'arrête. Esengelaki ete esengeli Yesu atelema. Yes. Yesu. Yes. Yesu. Écoutez ma voix. En bénissant notre Maître, ne m'oubliez pas. Amen. Donc nous allons nous lever pour la parole de Dieu. Tokotelema kaka pona kotanga liloba na Nzambe. Nous lirons dans Marc 5. Tokotanga Marko mitano. Hier, j'avais beaucoup pensé en rapport avec la pluie. Lobi na banjaki mingi kotala mbula. Mais la pluie est venue la nuit. Kasi mbula enoki na butu. C'est une bonne nouvelle pour nous. Ezali sango malamu pona biso. Et j'avais aussi prié hier pour qu'il n'y ait pas de soleil aujourd'hui. Esengelaki pe mbula enoka na butu po moi ezala lelo te. Et Dieu l'a accompli. Pe Nzambe akokisi yango. Parce que hier, j'avais beaucoup souffert en voyant les gens sous le soleil. Po ete lobi nayokaki pasi mingi komona bato na se na moi. Est-ce que vous pouvez acclamer ce Dieu-là? Bokoki kobetela nano Nzambe wana maboko. Son nom est Jésus-Christ. Oyo Yesu Kristo. Nous lirons dans Marc au chapitre 5 depuis le verset 22. Tokotanga Marko mitano eteni molongo na tuku mibale na mibale. Commençons même à 21 pour bien comprendre. Tobandata na tuku mibale na moko. Jésus regagna en barque l'autre rive.
Yesu akotaki na bwato aleki na ngambo mosusu. Et une fois de plus, une grande foule s'assembla près de lui. Lisusu ebolo na bato ebele bayanganaki zingazinga na ye. Il était au bord de la mer. Azalaki pembeni na libeke. Alors vint un chef de la synagogue, un des chefs de la synagogue, Na posa moko na mikonzi na basinagoge akomelaki ye. nommé Jairus, Kombo na ye ezalaki Jairus. qui le vit et se jeta à ses pieds Tango amoni Yesu amibwaki na makolo na ye. et le supplia instamment en disant, Aleleili ye alobi boye. ma fillette est à toute extrémité. Mwana mwasi na ngai moseka na ngai azali na pasi makasi. Viens, impose-lui les mains Yaka ata otiela ye maboko afin qu'elle soit sauvée et qu'elle vive. ete akoka kobikisama mpe abika. Jésus s'en alla avec lui Yesu akei na ye elongo et une grande foule le suivait mpe ebele na bato balandi ye et le pressait. mpe bazalaki kosukuma ye. Prions. Tobondela Dieu notre tata nzambe na biso na likolo. aujourd'hui encore, Lelo tu lisusu es Dieu. ozali nzambe. Aujourd'hui encore, Lelo lisusu tu es capable de guérir. ozali na makoki na kobikisa. Aujourd'hui encore, Lelo lisusu nous comptons sur toi. tokotalela obele yo. Alors Seigneur, Bongo kolo bénis pambola ces écritures. pambola makomi oyo. Nous voulons exhorter tes enfants Tolingi topesa bana na otoli afin qu'ils puissent avoir la foi. po ete bakoka kozwa kondima. Aide-nous Seigneur. Sunga biso kolo. Sans toi, nous ne pouvons rien faire. Molibanda na yo tokoki kosala eloko te. Dieu, Tokoki kosala makambo malamu te. Yo nde ozali nzambe. aide tes enfants à travers notre prédication. Sunga bana na yo koleka na makomi oyo. Au nom de Jésus-Christ. Kati na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Bien, veuillez vous asseoir. Bokoka kofanda. Ici, je vais parler d'un nom. Awa nakosola likolo na moto. Son nom est Jésus. Kombo na ye Yesu. Et le titre de ma prédication, Pe moto na liteo na ngai. c'est qu'il te soit fait selon ta foi. Moto na liteo na ngai ezali ete esalemela yo kokokana na kondima na yo. Qu'il te soit fait selon ta foi. Esalemela yo kaka kokokana na kondima oza na yango. Amen. Amen. Jésus, Yesu pour qu'il puisse te guérir, po ete akoka kobikisa yo il te demande de croire. akosenga kaka ondima. Si tu es malade Soki ozali na maladi aujourd'hui lelo et que tu as la foi pe ozali na kondima en Jésus, kondima ya kati na Yesu tu rentreras guéri. okozonga oso obiki. Amen. Amen. Il y a eu un homme appelé Jésus. Ezalaki na mobali moko kombo na ye Yesu. Quand il est apparu, Tango abimelaki les gens tremblaient. bato bazalaki kolenga. Les pharisiens tremblaient. Bafarisayo bazalaki kolenga. Les sadducéens tremblaient. Basadukayo bakolenga. Et il entrait dans leur synagogue. Pe azalaki kokota kati na masambo na bango na basinagoge. Il prêchait l'évangile. Azalaki koteya bango sango malamu. Et il guérissait les malades. Pe azalaki kobikisa babeli. Sa façon de prêcher était différente. Lolenge na ye na koteya ekeseneki. Parce qu'il prêchait Po ete azalaki koteya le royaume des cieux. akoteya bokonzi na Nzambe. Et après cela, Nsima yango il guérissait les malades. azalaki kobikisa bamaladi. Et les malades rentraient dans la joie parce qu'ils étaient guéris. Pe bato na bokono bazalaki kozonga na esengo po ete babikaki. Je vais vous lire ça dans Marc chapitre 1er, Nalingi natangela bino na Marko na eteni na liboso kaka. verset 21.
tobandi na eteni na kotanga tuku mbale na moko. Ils se rendirent à Capernaum Akendeki na Kapernaumu. et le jour de sabbat, Ezalaki moko na sabato. Jésus entrant dans la synagogue Yesu akotaki kati na et synagogue. se mit à enseigner. Pe abandi kolakisa. C'était le jour de sabbat. Ezalaki moko na sabato. Jésus est allé dans leur synagogue. Yesu akendeki na synagogue na bango. Quand ils l'ont vu, Tango bamoni ye. ils lui ont mis de prêcher. Batikeli enzela teya. Et quand il a commencé à prêcher, Tango abandi koteya. c'était formidable. Ezalaki likambo na kokamba. Des paroles de grâce, Ezalaki maloba na ngolu. des paroles d'amour Ezalaki maloba na bolingo. sortaient de sa bouche. Ezalaki kobima na monoko na ye. C'était différent Ezalaki ya kokesana. de la manière dont les pharisiens prêchaient. Ezalaki ekesanaki na lolenge bafarisa bazalaki koteya. Mais quand ils prêchaient, Tango azalaki koteya. le verset 23 dit, Na tuku mbele na misato elobi. il se trouvait instamment dans leur synagogue un homme possédé d'un esprit impur. Ezwamaki kati na sinagogi na bango na pwasa moto oyo atolisamaki na milimo mabe. Et qui s'écria, Pe azalaki koganga. que nous veux-tu, Jésus de Nazareth? Oyei ndenge nini Yesu wa Nazareti? Que nous veux-tu? Olingi epai na biso nini Yesu wa Tu es Nazareti? venu pour nous perdre. Oyei mpona kobungisa biso. Donc les esprits mauvais Milimo mabe avaient peur de Jésus. bazalaki na somo na Yesu. Jésus avait prêché Yesu ateyaki. et quand il termine sa prédication, Tango asilisi koteya na ye. l'esprit mauvais commençait à parler à travers cet homme-là. Molimo mabe abandaki kosola na nzela na moto Que wana. veux-tu? Olingi nini? Tu es venu nous perdre. Yo ye kobungisa biso. Jésus le menaça. Yesu abandi kopamela ye. Tais-toi Fanda kimia. et sors de cet homme. Pe bima kati na moto wana. Amen. Amen. L'esprit impur sortit de cet homme Molimo mabe abimaki kati na moto wana. dans une convulsion Abimaki kati na ye lokola kokweya na et en kifafa. poussant un grand cri. Pe agangaki na mongongo makasi. Et l'homme fut guéri. Pe moto wana abikaki. Ils ont dit, c'est pas possible. Balobi ete kokate. Comment il peut guérir les malades comme ça? Ndenge nini akoki kobikisa kaka bamaladi na pete boye? Les gens étaient étonnés. Bato bakamwaki. Dans la suite, il est dit au verset 27, Oyela ndi wana na tuku mbaye na sambo elobi. tous furent saisis de stupeur. Bango nyonso batondaki na kokamwa na somo. Sorte qu'ils se demandaient, Na ndenge ete bazalaki komituna. les uns aux autres, Bakotuna matuna na kati na bango. qu'est-ce que ceci? Eloko nini oyo? Likambo nini oyo? Likambo nini oyo? Une nouvelle doctrine Ezali nde malakisi na sika. et avec autorité. Ezali kopesama na bokonzi nyonso boye. Il commande même aux esprits impurs. Akobengana ata milimo mabe. Et les esprits impurs lui obéissent. Pe milimo mabe ezali kotosa ye. Comment les esprits impurs n'obéissaient pas aux pharisiens? Ndenge mpona nini milimo mabe wana ekokaki kotosa bafarisayo te? Ces esprits impurs étaient en train d'obéir à Jésus-Christ. Pe milimo yango mabe ezalaki kotosa Yesu Kristo. Et les malades étaient guéris. Pe bato na maladi bazalaki kobika. 28. Tuku mbali na mwambe. Et sa renommée se répandit aussitôt dans toute la région de la Galilée. Pe sango na ye epanzani bipai nyonso na bamboka nyonso zingazinga na On Galilea. parlait de Jésus. Bazalaki kosola kaka likolo na Est-ce que Yesu. vous avez entendu? Eske bino boyokaki te? Jésus, Yesu. il a changé l'eau en vin. Ye abongolaki mai ekoma vino. Est-ce que vous avez entendu? Boyokaki. Il a chassé les démons. Abenganaki milimo mabe. Et celui qui était fou est guéri. Oyo moto azalaki na likoma abikaki. Est-ce que vous avez entendu? Eske boso oyokaki? Il a guéri les lépreux. Ye abikisi bato na maba. Et les lépreux étaient tous guéris. Bato na mbala nyonso babikaki. Est-ce que vous avez entendu? Boyokaki makambo oyo. Il vient de guérir un paralytique. Auti lisusu kobikisa moto oyo azalaki kobendana na Et mabele. sa réputation, sa renommée a circulé dans tout Israël. Pe na ye pe lokumu na ye ezalaki kopanzana bipai nyonso. Est-ce que vous avez entendu? Eloko nini oyokaki? Il a multiplié les pains. Ayeisaki lisusu mapa mingi. Oh, il est comment ce monsieur? Oh, moto wana azali ndenge nini? Jésus, moi je veux le voir. Yesu ngai nalingi namona ye. Qu'est-ce que vous avez entendu encore? Oyo oyokaki lisusu nini? Non, il a marché sur l'eau. Atambolaki mpe likolo na mai. Il a marché sur l'eau. Atamboli likolo na mai. Quel est cet homme de Jésus? Oyo moto nini oyo Yesu Kristo? Qu'est-ce que vous avez entendu Oyo encore? nini te boyoki? Mais il a calmé la tempête. Akitisaki mopepe.
Comment il a calmé? ndenge nini akilisaki nguya na Nous mopepe ne savons pas. oyebi te Cet homme a la puissance. oyo moto wana azali na nguya Qu'est-ce que vous avez entendu oyo encore? nini nde boyokili Mais il a guéri un aveugle. abikisaki ata mokufeli miso Oh! Mais il est comment? ye azali ndenge nini Et les Juifs s'étaient réunis. mpe bayuda bayanganaki Les pharisiens, bafarisayo ils décidèrent, babandi kokamata mikano puisqu'il fait le miracle le jour de sabbat, po ete asali bikamwiseli moko na sabato nous allons le tuer. tokoboma ye. Marc 3, Marko misato jalousie. zuwa Nous allons le tuer. tokoboma ye. Verset 6. tobandi na eteni na motoba Les pharisiens sortirent et se consultèrent aussitôt avec les hérodiens. bafarisayo babimaki babandi kokutana kundi na baherodia Sur le moyen de le faire périr. babandi koluka lolenge nini baboma ye. L'esprit de religion n'aime pas la puissance de Dieu. molimo na losambo ezali nguya na nzambe te. N'aime pas la puissance de Dieu. oyo molimo na losambo elingaka nguya na nzambe te. Ils font tout pour que les gens ne quittent pas leur église, leurs églises. kuna na masambo basalaka nyonso po ete moto abima na masambo na bango te. Mais nous voulons amener tout le monde à Jésus. kasi biso tolingi tomema bato nyonso epai na yesu Pour que Jésus puisse leur donner le salut de leurs âmes po ete yesu akoka kopekisa bango lobiko na milimo na bango et la guérison de leur corps. mpe lobiko na nzoto na bango. Les gens ne sont pas bêtes. bato bazali banyama te, Ils ont compris. bato basosolaki. La Bible dit, Biblia elobi une grande multitude le suivit, venue de Galilée. bato ebele balandanaki na ye bauti na galilaya, Ils ont suivi Jésus balandaki yesu de Judée, bauti na judea, de Jérusalem, bauti na yerusalemu, d'Idumée, bauti na dume, de Transjordanie bauti na transjordani, et des environs de Tyr et de Sidon. mpe na zingazinga wana na tiro mpe na sidonia. Une grande multitude, ebele na bato apprenant bayo ntango bayokaki tout ce qu'il faisait, ntango bayokaki nyonso azalaki kosala vint à lui. baye epai na ye. Les gens suivent la parole de Dieu. bato bakolanda nde liloba na nzambe, La parole de Dieu confirmée. liloba na nzambe oyo endimisami. Alléluia. Amen. Hein? Comment ça? Même quand Jésus a terminé son travail, ata ntango yesu asilisaki mosala na ye, dans Marc 16, kuna na marko 16 il a dit ceci. alobaki likambo oyo. Puis il leur dit, na nsima alobi na bango, allez dans le monde entier bokende na mokili mobimba et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. boteya sango malamu na bikelamo nyonso, Allez jusqu'à Banalia. bokende ata kino na banalia, Prêchez-leur la parole de Dieu. boteya bango liloba na nzambe. Celui qui croira, oyo moto nani akondima qui sera baptisé, sera sauvé. mpe akobatisama akobikisama. Le baptême, c'est au nom de Jésus-Christ. batisimo ezali nde na nkombo na yesu kristo. Celui qui est le Père, le Fils et le Saint-Esprit. ye nde azali tata mwana mpe molimo mosatu. Son nom est Jésus. nkombo na ye nde yesu kristo. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. botala bilembo oyo ekolandana na baye bakondima. Amen. amen. En mon nom, na nkombo na ngai ils chasseront les démons. bakobenga na milimo mabe. Donc celui qui croit en Jésus, oyo moto nyonso andimi yesu il est capable de prêcher la parole. azali na makoki na koteya liloba. Il est capable aussi de chasser les démons. azali mpe na makoki na kobenga na milimo mabe. Amen. amen. Ils imposeront les mains aux malades bakotiela babeli maboko et ceux-ci seront guéris. mpe babeli bakobika. Celui qui croit en Jésus, oyo nyonso akondima yesu, Jésus dit qu'il est capable au nom de Jésus yesu alobi ete azali na makoki na nkombo na ye de yesu guérir les malades. ete abikisa babeli. Il dit ceci alobi eloko au oyo verset 20. na tuku mibale Et alobi ils s'en allèrent, mpe bakendeki les apôtres. Ils babayeba s'en allèrent prêcher partout
mpe bayekoli bakendeki bateyi bipai biso Le Seigneur travaillait avec eux nkolo azalaki kosala na bango elongo et confirmait la parole mpe azalaki kondima bakoteya par les miracles qui l'accompagnaient. mpe azalaki kondimisa liloba bazalaki koteya na bikamwiseli ezalaki kolandana na bango C'est écrit comme ça dans vos Bibles. Hein? ekomami bongo na babiblia na bino Marc 16, verset 20. ezali na marko 10:motoba eteni na tuku mibale Notre évangile oyo sango malamu na biso ne se limite pas seulement à la prédication de la parole. esukaka kaka te na koteya pamba Non. te Dieu doit confirmer notre évangile nzambe esengeli mpe andimisa liloba na biso par les signes qui doivent accompagner la prédication. esengeli bilembo elandana na mateo Et les gens ont vu ça en Jésus. mpe bato bamonaki yango kati na yesu Ils ont vu que Jésus était différent des pharisiens. te bamonaki ete yesu akeseneki na bafarisayo Et les pharisiens avaient décidé, mpe bafarisayo bakamataki mokano si on voyait quelqu'un là où se trouvait le Seigneur Jésus, bakotinda bato esika yesu non, azalaki si on voyait quelqu'un soki bamonaki moto akokende esika yesu azalaki ou qui croyait en Jésus, to moto oyo azalaki kondima yesu ils seraient excommuniés de leur église. abi soki tomoni moto motindo wana tokobenga na ye na losambo C'est dans Jean chapitre 9 verset 22. ezali na yohane libwa tuku mibale na mibale Et ils étaient réunis dans une synagogue. mpe bayanganaki bakokamata makambo wana kati na Et sinagoge Jairus était là avec eux. mpe jairus azalaki wana elongo na bango Je peux lire ça. na kotanga yango Ses parents disent cela baboti na ye balobaki yango. baboti na ye balobi boye Parce qu'ils craignaient les Juifs. mpo bazalaki kobanga bayuda Car les Juifs s'étaient mis d'accord. po ete bayuda bayokanaki Si quelqu'un confessait que Jésus était le Christ, balobi ete soki moto abandi kotatola ete yesu azali kristo il serait exclu de la synagogue. bakobenga na ye na sinagoge Donc ils ne voulaient plus de Jésus bazalaki kolinga esu makambo na yesu te dans leur synagogue. kuna na basinagogi na bango Et Jairus était là mpe jairus azalaki wana parce qu'il était l'un des chefs de la synagogue. ye azalaki moko na bakonzi na sinagoge Mais, kasi oh Dieu sait faire les choses. yo nzambe ayebi kosala makambo Jairus n'avait qu'une seule fille. jairus azalaki kaka na moseka na ye moko Cette fille oyo moseka na ye mwana wana est tombée malade. akoyi maladi Il n'avait pas d'autre, il n'avait pas de garçon, il n'avait pas de fille. Il n'avait qu'une seule fille. azalaki na mwana mobali te azalaki na mosusu te mwana na ye kaka moko wana moseka na ye moko mwana mwasi Que Jairus aimait tant. mpe jairus alingaki ye mingi Et la fille là a commencé la fièvre. mpe mwana wana abandi kaka lokola nzoto moto Un jour, mokolo moko les médecins sont venus. bato baminganga bayei Jairus, comme sacrificateur, avait beaucoup d'argent. jairus lokola nganga nzambe azalaki na mbongo ebele Les médecins ont vraiment fait tout pour soigner l'enfant. baminganga basalaki nyonso mpona komeka kosunga mwana abika Mais kasi ils ont dit, cet enfant, balobi ete mwana wana nous devons te dire la vérité. biso tosengeli toyebisa yo solo Cet enfant ne va pas survivre. mwana wana akobika lisusu te Ah! ah Jairus a dit, quoi? jairus alobi nini Ma fille! moseka na ngai kaka moko oyo Eh! Eh, Aïe, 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 aïe. ayayayaya Ma fille, moseka na ngai moko qu'est-ce que je veux devenir? nakozala nani soki akufeli ngai Jairus a oublié qu'il était le chef de la synagogue. jairus wana abosani ata te azali mokonzi na sinagoge Il a dit, je connais quelqu'un. alobi yo nga nayebi moto moko S'il vient ici, ma fille ne mourra pas. soki aye awa moseka na ngai akokufa te Les médecins lui ont posé la question, c'est qui? baminganga batuni ye motuna babi moto yango kotapa wana nde nani Ah oui, c'est Jésus. abi nde yesu C'est Jésus de Nazareth. ezali yesu na nazareth Les médecins ont dit, mais tu es Jairus, Jairus, Jairus. baminganga balobi na yo jairus yo ozali su yo ndo jairus te Moto monene. yo moto monene boye Tu vas aller vers Jésus. yo kokende lisusu epai na yesu C'est vous qui nous avez enseigné.
si yo nde lisusu ozalaki koteyaka biso qu'on ne puisse pas suivre Jésus. si yo nde oteyaka biso olobi tolandalanda yesu Il te fait le miracle le jour de sabbat. ye nde akosala bikamwisele moko na sabato Il est Belzéboul. ye azali belzebuli Ah, ah, ma fille doit guérir. ah, mwana mwasi na ngai nde akufa ezangeli abika Comment? ah, Moi, je vais vers Jésus. ngai nakokende epai na yesu Alors les conseillers sont venus. bato nakopesa toli bayaki Jairus, jairis faites attention. sala keba Toi, yo tu es sacrificateur. yo ozali nde nganga nzambe monene awa toyebi yo Tu es un des chefs de la synagogue yo ozali moko na bakonzi yo na sinagoge awa avec Caïphe. yo na kaife Faites attention. sala keba kasi On apprend que toi, tu veux aller appeler Jésus. biso toyoki ete yo so obongwani lisusu olingi okende obenga yesu Il dit, taisez-vous. abi bokanga minoko na bino Je dis, taisez-vous. nalobi bofanda kimia Ma fille est en train de souffrir. mwana na ngai nde akoyoka pasi Je sais une chose. ngai nakosala likambo moko C'est Jésus qui peut la guérir. ezali yesu nde akoki kobikisa ye Est-ce que vous savez que Jésus peut vous guérir aujourd'hui? oyebi ete yesu akoki kobikisa yo lelo Si vous voulez que Jésus fasse quelque chose, soki olingi ete yesu osala likambo moko vous devez savoir qu'il le fera. esengeli ososola ete ye akoki kosala yango Avant même qu'il le fasse, liboso ete akokisa vous devez savoir qu'il est le Tout-Puissant. esengeli koyeba ete ye azali mosinda nguya nyonso Vous devez savoir qu'il est vivant. esengeli koyeba ete azali na bomoi Vous devez savoir qu'il vous connaît. koyeba ete ye ayebi yo Il connaît votre maladie. ayebi maladi na yo Il attend seulement que vous puissiez avoir la foi. akosila kaka ozala na kondima Acclamez le Seigneur Jésus-Christ. obetela nano yesu kristo maboko La Bible dit, biblia elobi boye Jésus a traversé Aruimi e yesu akatisaki aruimi et il est venu mpe ayei vers Banalia. ayei na banalia Et quand il descendait seulement, ntango ye azali kokita kaka na bwato qui va se jeter à ses pieds? nani nde kasi akokwea na makolo na ye Un grand chef ezali nde mokonzi monene de la synagogue, oyo ya basinagoge Jairus. jairis Et il va parler. mpe akoloba Maître, abi mokonzi je t'en supplie, ngai nakobondela yo ma fille va mourir. mwana mwasi na ngai moseka kokufa Viens yaka et pose-lui les mains. yaka kotiela ta ye maboko Il va vivre de nouveau. akobika lisusu Si tu lui poses les mains, soki otieli ye kaka maboko Jésus le regarde. yesu atalaki ye Et Jésus lui dira, yesu akoyebisa na ye allons chez toi, tokende epai na yo à la maison. kuna na ndako na yo Moi-même, ngai moko je vais lui imposer la main comme tu as nakotiele dit. maboko Et ta fille mpe moseka na yo reviendra à la vie. akozonga na Ta bomo fille mwana mwasi na yo sera guérie. akobika Jésus s'est retourné. yesu abalukaki Il devait aller chez le pasteur Josaphat. esengelaki akende epai na paster josaphat Il vient d'arriver à Banalia. bo ye akomi nde na banali akende epai na paster josaphat Mais Jésus, quand on l'invite, e kasi yesu okomona soki obiangi ye qu'il te connaisse ou pas, ayeba yo te il viendra. akoya kaka Invitez-le aujourd'hui. tobianga ye lelo Il viendra et il vous guérira. akoya mpe akobikisa yo Et il commençait à marcher avec lui. mpe abandaki kotambola na ye La Bible dit, bibilia elobi une grande foule ebele na bato suivait balandaki et pressait. mpe bazalaki Donc, là où se trouve Jésus, esika yesu azali il y a une grande foule. bato bazalaka ebele Il suivait azalaki kolanda et il le pressait. mpe bazalaki kosukumana sukumana Oh Jésus. o yesu Et Jésus est allé mpe yesu akendeki tout près de la maison. bakomi kaka pene na ndako C'est 35 qu'il est dit.
Il parlait encore. Lorsque survint le chef de synagogue des gens qui... Non, les gens sont venus de la maison du chef de la synagogue. Il dit, tu perds ton temps. Tu perds le temps de Jésus pour rien. Ta fille est déjà morte. C'est grave, hein? Alors il a regardé Jésus. Mais Jésus, verset 36. Mais Jésus, sans tenir compte de ses paroles, donc maintenant lui Jairus regarde à Jésus. Et Jésus le regarde sans tenir compte de ce que ces gens-là racontaient. Et il lui dit, ne crains pas. Ne crains pas. Crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Ah, c'est terrible, hein? Alors ils arrivèrent tout près de la maison, verset 38. Tout près de la maison. Ils arrivent à la maison. Verset 38. Jésus vit la foule qui criait. Myriam a confié. Surtout les femmes. Elles sont venues tomber au pied de Jairus pour montrer qu'ils aimaient Jairus. Pour montrer leur amour. Ah, Jésus. Il a vu le souverain sacrificateur Caïphe qui est venu avec la main derrière et une main qui touchait sa barbe comme ça. Caïphe. Pour prouver que j'ai entendu que tu es parti chercher Jésus, mais ta fille est déjà morte. Il regarde, il voit encore beaucoup de chefs là, des chefs religieux qui étaient là. Dans la maison. Il a regardé Jésus. Mais il dit, il faut toujours tourner le regard vers Jésus. Et Jésus est entré, le verset 39. Il entra et il leur dit, pourquoi faites-vous du bruit? Et pourquoi vous pleurez? L'enfant n'est pas morte, mais elle dort. Voilà les églises, voilà les églises bizarres comme vous disiez là. L'enfant est mort là, il voit bien que l'enfant est mort, il vous dit que l'enfant dort. Et ils ont commencé à se moquer de Jésus. C'est le verset 40. Et ils se moquèrent de lui. Ah, Angalia. Vous voyez bien qu'il est mort.
moto asa kufi penza omoni ebembelali boye Oh aza kolala. Oh